Image, Maison Race de Cœur. Ambara Kouziama. Alors olingi osala bamariage na yo, baanniversaire, baretrait de deuil, Edino Image tour du monde, bakanga 4 coin kandala na kati ya Paris. Olingi bilili ya soin, olingi masolo ya kitoko na Paris, ekipe ya rabe moko, Edino Image. Ah, lamba babilili bato basepela Edino. Tour du monde, Edino Image. Yekola koloba verite mama Mambo makadi kokalobaka. Merci Dino Image, à très bientôt. Bisous, à bientôt. Tata na bino sakolo edongolo miso ye okolimwa na Margedon. Est-ce que nakosi? Ela, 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 bonsoir cher internaute. Bino nyonso bolingaka biso, biso bino nyonso bolanda site na biso ya www.panzasangoyacongo.com. Donc biso boyebi biso ti nga boyebi nga je suis qui? Étoile d'amour, la fille à longue jambe talaka. Donc là na na Paris na bino loupe te pona sala bino kaka un petit truc comme ça là et tout. Ici c'est Paris, là babi ici c'est Paris, ici c'est Panama. Donc Panama, hein, bino boyebi Panama si c'est quoi. Donc nde na boye na ye ko se présenter devant vous eyaka parce que na un petit truc comme ça là et tout qui m'a dérangé un peu comme ça là. Nazomona ke bazo critiquer beaucoup les chroniqueuses bao baboye ke mais voilà, tosala mosala na solo te, tosala na ndemo ya kipute et tout. Donc na na posa ojuge motu te parce que moi-même je suis pas parfaite pour na juger quelqu'un. Tout simplement na opesa conseil oyo mpenza alingi mosala yango vraiment pour de vrai vraiment. Donc il faut tozala correct, il faut tozala correct. Toza obligé kutu te ke tolakisa libele, to obligé te tolakisa bafesse, to obligé parce que na télé elekaka na yango minde balakisa yango à gogo, donc à volonté. On est même pas obligé de montrer tout ça. Donc eza kaka ke faut tolakisa ke mosala mosusu tolingi yango parce que eza na bato ebele comme ça et tout, baparent ebele, bana ebele, bafamille. Donc bazwi mpenza, bakoti mpenza na YouTube, bazwi mpenza bakable yango directement à la télé, baota yango en famille comme ça là et tout. L'heure ozotelema ozoloba comme ça te, bayebi ke moto wana azoloba, toolanda ye na ntina. Mais sikoyo soki ekomi ke o banini banini bando kritika biso comme depuis te ekoma na bato mosusu aobenga osala proposition émission par derrière, aokanisa ke il y aura un truc comme ça là et tout. Oh belere obwakisa olobi boye, mais bino bachroniqueuse na suka comme ça et tout opesa nzoto. Mais non, c'est pas toutes les chroniqueuses. Moi, je suis un enfant de bonne famille, je me vante pas. Ma mère m'a donné une très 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 bonne éducation. Donc, naza na te, hein, naza plus des quartiers te. J'aime bien cette boulot là dans son ensemble parce qu'elle en a beaucoup. Donc, c'est occasion à bien repris ça message. Et on a repris ça message. Donc, on a passé un message à travers de cette site là comme ça là et tout. Donc, na 5 bino pe bat boyo boyinvitaka biso tosala émission na bino, bozala mpe na respect. Bokanisaka te ke soki tolingi toyebi tobi oui, ça veut dire que c'est la facilité. Ata bopete eza te, ki facilité eza te, surtout na Étoile d'amour bokosuka. Donc facilité eza te. Donc on n'est pas des putes avant tout, Topesa bamessage. Donc métier parce que soki tosala yango parce que tolingi yango. Alors je peux pas donner des conseils parce que les gens qui font ça, c'est des adultes comme ça là et tout. Kolata normal elobi te ke soki olati normal obii mabe, elobi te ke soki obombi na yo mipende, obombi mabele comme ça là et tout ke baolinga yo te. Non, olati na yo normal, olakisi ke be voilà, na mutu nauta quand même na famille bapesanga quand même éducation. Donc yango wana. Donc wana bai na otia sete mpona histoire wana comme ça là et tout parce que naoloba ngo kaka peu e concerné moi-même parce que nazwi trop de dérangements, de trucs comme ça là et tout. Bato bambetenga beaucoup. C'est ça, so moto asalinga proposition émission, après na suka les arrière-pensées et stop, tout changer. Tozoyede bato ebele, bamessage tozopesa, tozoyede bato ebele yango fo to bamakambo bien. Donc de toute façon, c'est pas ça. Je suis venue ici à Paris, donc j'ai fait la fête quoi. Je suis avec les grands maîtres, les grands maîtres, les grands maîtres, les grands maîtres nde mo boyebi Edino Image. Boyokaka nzembo na epanza sango ya Kongo, Edino Image tour du monde. Donc alobi tour du monde, bokovivraka panza sango ya Kongo. Panza sango ya Kongo e Edino Image tour du monde. Panza sango ya Kongo e Edino Image. Panza sango ya Kongo e Edino Image tour du monde. Panza sango ya Kongo e Edino Image. Panza sango e Edino Image, oh. Kongo baninga nyonso bolanda panza sango ya Kongo ye site oyo ya sala sala edino image panza sango ya Kongo ye edino image tout du monde panza sango ya Kongo ye edino image opanzaka sango ah, opanzaka sango eh, nanango aye banango ya panza sango ya kongo amara kuzama panza sango ya kongo e edino image panza sango ya kongo aromitoga panza sango ya kongo e anise walaja panza sango ya kongo oh, oh, oh. panza sango ya kongo Flori Mamengi, panza sango ya Congo, Gifulare, panza sango ya Congo, Parisien Ndombasi, Anise oh, panza sango ya Congo ye. Zose Wanduka, panza sango ya Congo ye. Aime Mwana Nsuka, panza sango ya Congo ye. Ngo, ngo, Ike Makengo, panza sango ya Congo ye. Didolako, panza sango ya Congo ye. Geni wara panza sango ya Congo e. Oh, oh, oh. Panza sango ya Congo e. Edino image tout du monde. Panza sango ya Congo e. Edino image. Mamu international. Ah, yo mosika na Afrika Sud. Mamu international olobela mpaka. Mobange o oh, le grand coach panza sango ya ya edino image panza sango ya bongo edino image tout du monde panza sango ya Congo edino image kala na pi bukala na pi bukala na pi na Londres na Chine na Japon ye nini donc mokili mobima na Afrique donc Elino Image oza au top oza su biso moko boye comme ça etu babengaka ya mado ya mado ya mado ya mado ya mado hmm? ya mado donc nani le na bi ya mado ya mado ya mado ya mado na biso donc euh, hein? Kadia la je te fais des gros bisous ma sœur je te kiffe grave donc ba vie boye que les jaloux vont maigrir eza na top modèle na biso moko Bibiana Estrella babi tala mwana tala taille comme ça et tout toloba susu nini toloba lisusu nini toloba susu nini eh nanga Mathieu de Bordeaux babi l'homme le plus beau de planète hein un noir avec les yeux chinois les yeux de chinois les yeux des asiatiques mais esalama beauté babi Canot de canot donc Mathieu Armel Armandi donc la caramel la merveilleuse ye moko mama bota ba Bordeaux na ba Bordeaux mama bota ba Bordeaux na ba Bordeaux donc eh, mama Pauline loboko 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 un attente nanga moko mpe boyebi ye bayembaka ye na banzembo boyebi ye très bien comme ça là et tout hmm? Mama Dorothée, Dorothée mafuta, Dorothée mafuta, Dorothée mafuta, Dorothée yo te donc nasali yo bakisi ebele donc eza su na fille moko donc babi mpe beauté akosangana te beauté ya danse donc ye boye na Bordeaux botuna kaka joli joli be donc joli de Bordeaux quoi donc suka donc nga nde na bibo ici c'est Paris là je suis à Paris quoi donc euh, naye kofrime te naye kobeta tout naye kotravailler naye kobosser donc je suis là pour le travail donc j'ai plein d'émissions que je vais faire je vais vous faire plaisir sango bilili touché nga cœur parce que nga nde nalobi venga étoile d'amour naza na nga humble serviteur na bino donc bokokomela bino nga autant que vous voulez comme ça bakomela nga beaucoup bayebisi nga ke mama moko akomeli nga moye na cité nkombo na ye eza te mpo na respect na ye alobi boye étoile lobela likambo ya pédophilie ndenge nini etouche peuple noir pourquoi banoir bamibali ya banoir bokomi okoma bapédophile basi batondani à faire à suivre ça aussi donc c'est quelque chose qui me touche au cœur donc lena kolobela yango donc je suis tellement en colère donc naza na kanda makasi comment ça c'est un homme gaillard costaud comme ça et tout tu peux violer un enfant hein il y a un sens te il y a un sens te il y a bafille mosusu tu n'es même pas obligé de payer comme ça tout tu les dragues aye à s'y donner donc à 100% ça non nyonso olingi. Banda sango bilili. Donc affaire à suivre, donc euh, bolanda yango prochainement, donc toprépare yango et après lo mosusu na obetela sete comme ça là et tout. Lo epesaki nga sukanda, sœur moko akomelaki nga encore, ayebisi nga comme ça là et tout, étoile, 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 il faut lobela basœur oyo bazoyiba mibali ya basœur na bango. Mais boni, mais botuli yo nini? Mibali batondani, oke na internet, oke na Facebook, oke na nini. Donc na Facebook ekomako tobali na oyo lelo lobi bodivorce, hein? Okoki obala no autant que tu veux na Facebook comme ça là et tout. Eloko nini comme ça etant mobali ya ndeko na yo? Banda sango bilili. Comme ça là et tout, ke komi su na bana lisusu bakomi olala su na babeau-père na bango. Mais beau-père wana azoloka yo ti, hein? Si soki otali mpe na kati ya Bible comme ça et tout, Nzambe alobaki comme ça là et tout, tu, la, soki olali na mobali oyo aza na même âge que ton père, tu serais maudit. Et toi le père, olali mwana oyo aza na oyo okoki obota yo mpo ozala maudit. Mais tata nazomaudire yo, lere ozomona nzoto tata nazomaudire yo, parce que la Bible interdit tout ça là. Bokeba, bokeba makambo mosusu bino bozosala comme ça, bozose rendre compte te. Okoma un jour comme ça, okoma ovanda âge avancé, obi pourquoi na bala te, nzoka ndo mitia mababe ebele na nzoto comme ça, fosala. Banda sango bilili. Oyo yango naye na Paris apona travaille na Edino Image. Taka Edino Image, bino mo boyebi. Donc oyo asalaki epanza sango ya Kongo, epanza na mokili mobimba, mokili mobimba donc. Edino photo image na Paris. Edino photo image na Paris. Edino photo image Sarah Sibangi. Edino Image, Maison Race de Cœur, Ambara Kouziama. Alors olingi osala bamariage na yo, baanniversaire, baretrait de deuil, Edino Image tour du monde, bakanga 4 coin kandala na kati ya Paris. Olingi bilili ya soin, olingi masolo ya kitoko na Paris, ekipe yaka mpe moko Edino Image. Ah, lamba babilili, bato basepela. Edino.